Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha chronique de Net TV. Place nini masolo ya kitoko et les kaka. Je pense que bo lekisi journée na bino bien, surtout semaine bo lekisi ango bien. Les lotos an e bandé la semaine na ko souhaiter na bino tout ba oza ko talanga ba bino ya ngai. Bo début ya semaine nzambe a leka na nzela na bino azala liboso na bino a protéger bino. Bon continuer qu'on a toujours la bonne santé. Alors titre beau tiko tanga ngo bien les loza makambo ya Daju et Inosbi titre ça déjà wana. En tout cas eloko na koloba avant na kota na muzindo je dois toujours dire bonjour au mien bino tu Joel Ndelo sika oza Joel Ndundu Mapendo TV toza na en tout cas Mapendo talk show boza ebele bande konanga oyo bolinga kanga bo soutenir kanga vraiment je pense que na semaine oyo na kozwa journée moko na dédicacer bino batu oyo boza en tout cas wana pona ko soutenir nga pona ko pesa force na chaîne ya Chronique de Net TV. Merci na tout le monde oyo va participer na chaîne oyo le loso to komi na 20,000 abonnés c'est grâce ya force na bino grâce ya confiance na bino bo pesinga ya moto zo kende kaka liboso. En tout cas merci ya trop na nyoso oyo boza kosala na chaîne oyo ya Chronique de Net TV spécialement pe na ngai Gilmas oyo boza kosunga avec ba commande ba conseil ba appel ba message za ko leka en tout cas toza ko solola bien ça fait une communion entre ngana bino eza toujours kitoko Daju mutoza bien qui est bien positionné na musique na niveau ya France c'est un monsieur qui fait aussi la fierté de la musique européenne la musique spécialement française les loso qui Daju azana producteur ya kitoko ayi azana ba connexion malamu et puis asolola kana inosbi toujours bien ce sont des amis na ebite so nani mukolo nani leki mais en tout cas ce sont des amis na ba Instagram et ils sont et se suivent et se parlent et on voit que il y a une très bonne communion une très bonne collaboration entre bango mibale espérons que so ki nzambe lelo a touché nani ndeko na biso oyo Daju tellement qu'il y a dans la position il y a bien par rapport à Inosbi bisomo tobi que Inosbi a ça qu'on se produire yemoko chaque jour makamune nyo sa sala ka yemoko avec appui bien sûr ya bande ko na e toza na manager na e Prince Balume mukolo ba beat côté kuna toyebi jizo avec mtu ba côté bilili benda bilili yemoko toyebi ande ko na biso HB alors na tango toza ko lela toujours tozoa Inosbi azwa producteur nani mtu oya kosale la keba promotion ya kitoko ba agent marketeur ya bien ba oyo ba yebi ba porte ya kobeta ba oyo ba yebi place nini ba kokota po Inosbi asala pe un pas de plus par rapport à makambo za kosala lelo et kosala bien alors question nange zalaki Daju mtu asolola kana Inosbi asolola ka bien baza komuni bien pourquoi Inosbi atikala jamais ko Senga Daju basa la ta a participé ata na nzembu moko ba basa la ta fit nzembu moko po epesa pe sous un pas de plus na niveau kokona ya Inosbi côté ame mamwa Inosbi na niveau moko ya likolo visibilité ba kisama kwa parce que to mona kinde kona biso damso ayaki mutoza azu azana plus de ba 19 soki ba disque ya diamant ba platine tolo bate na niveau ya Europe mobimba soki azwaki azalaki na simplicité on a komi kitisa ayapti e pa ya Inosbi a participé baba sala fit na nzembu moko a plus forte raison mutu osika basola kanene ti ba camarade Daju nini nde eza kosala ba communauté na ndenge ya fit question na ngawana côté na nu ba marketing ne toza koloba batu ya marketing ba agent marketing ya Inosbi il faut babanda ko beta ka ba porte ebele puisque Inosbi aza musicien aza ko sala fierté makasi ye mutu aza ko se produire ye moko mais toza ko yoka e fort na toza ko yoka e na dimension oyo ye mutu aza ko se produire ye moko toza ko yoka aza ko beta ba place ebele abeta na Tchad abeta na ba Togo ba Mali ba Burkina Faso ba Guinée abeta ba partout wana
ye mutu oyo donc aza le plus sollicité na na ane oyo aza laki le musicien le plus sollicité ayembi na ba hero ayembi na na ba guinéen na ba camerounais na ba togolais ayembi na na moko ya rwandais donc plus de 6 feet na ane moko. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Si fils et puis banzembu nyoso ezako yokana. Quand j'aurai l'argent ezanze moko ayembi na camerounais moko boza tenor ezako donc banzembu dem moko ekangi penza. Nzembu le cabri mor banzembu moko banzembu ezako yokana banzembu ezako yokana ezako betama. Mais loko ezangi ka inosbi. Et loko ezako zanga po échapoter inosbi et même na escalier mususu. Et même inosbi na dimension mususu. Eza système ya marketing. Bato ba kusala marketing ya inosmi penza malamu. Eza bato ba kusala na na nini na produk na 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 mezo production mususu o eza ya inosmi te. Soki inosmi eloko toyoki deja Virgin Music wana soki bazuye e kosala kitoko makasi. Et puis ba horizon mususu kufunga masoki pe a beti na mtu lokoda daju puisque daju deja za mtu moko ayebani na Europe ayebani na France wana kupesa pe marché mususu ya inosbi na niveau ya France bien que inosbi ayebani na France mais ayebani mingi mingi na una communauté na biso il faut sika inosbi abeta punch moko oye kosala ke ba yokaye na ba communauté mususu et puis era ba kosera ba ko se référer na kombo wana ba tapiango na ba Google na ba Spotify ba koyeba ke hey, yende mutu ya yope yende mutu ya ba Olandi ye mutu ya Muselu directement impact moko munene ko bakisama na carrière pe na makambo ya inosbi lelo na ngaka na mwa na pesa mwa point de vie ko fungola pe ba griffe oyo bazalaka pembe na inosbi ba griffe oyo balingaka pe inosbi ya kende liboso. Alors tozana posa ya bato ya ba ya ba agent oyo basala ka promotion bino moko boyebi mutu lokola nani toloba Messi bien que aza Messi aza danger ba danger kote sa ba bia zo ba balo d'or mais aza toujours na ba agent oyo bakende kobeta ba porte ezala nani oyo soki nani ba Ronaldo ezala ba Benzema bango tu bazaka na ba agent bazana ba manager bazana pe na ba agent na bango po bazaka sela bango ba promotion bazaka sala ba marketing bato wana bazana niveau ya likolo me bazana bato ba marketing ba agent marketing e bongo sika mutu lokola inosbi auti a peine ko bako démarrer carrière na ye azana ba hit oyo ezako lobisa monde soki azui ba agent e kozala ndenge nini pendant que na mini choyo azara no yemoko azako se débrouiller yemoko azako pela sa mumbunda mais azako lobisa monde na ba musique na ye e bongo soki azui producteur o yaebi musala azui pe na ba marketeur o ba ko mema kombo na ba porte ebele ino sibe okoma na niveau nini ako koma na dimension nini to raisonner nan o ya monique azana point mususu contrairement na ona ngai. Soki ozana mu ozana ta tielanga commentaire na yoka pe na yekola puisque na ba place ya boye eza place ngana za na yebi makambo ebelete nga pe na za ko yekola eloko na yebi na vic artistique ya inosbi eloko za ko zanga ye eza ba tu ya promotion ba agent ya promotion puisque côté ba lyrics côté texte inosbi za danger côté koyemba inosbi za danger côté basson inosbi aza danger côté image inosbi aza danger soki bokena ba spectacle inosbi aibi ko se défendre soki bokena public na ye public ba aibi ko yemba banzembo na ye na ba concert inosbi nyoso umboyo to mona ka ba communion entre ye nanani ye na banani ye na ba fan na ye communion za la ka penda zo sentir ke ba population ba fan na ye ba yebi banzembo ba to baza ko yemba banzembo avec ye na concert. C'est ça qu'on a dit, dimension mutu eza dimension artistique ya mutu ba me pa mesira kango na ba concert et toza ko mona inosbi na ba concert azo beta ba plein azo tondisa aza sollicité soki azalaki musicien ya pamba nde ba sollicita ka ete na ba et pa ba artiste belé mais ye tellement ka ebi azana savoir faire na ye aebi azana savoir faire aebi musique na ye batu pe bandima ye batu ba adopta ye yango tozomona ba appel
ezobima de gauche à droite ba nord sud pona ko senga ba bet ba sala moins fit. C'est grâce à savoir faire na ye. Ce n'est pas n'importe qui ne ba zoka pona ko sala ka fit. Mais ba to amona ke avec mutu oyo toko kota boy. Après mutu oyo toko kende boy. Après mutu oyo toko koma na position oyo. Sika ba to bele ba bike avec inosbi toko kende boy. Avec inosbi tokota boy. Yango bo mona ka baza ko benga benga ye, baza ko solliciter ye. Na ane oyo c'est le seul musicien congolais où abeti ba fit et belé libanda. C'est aza parmi ba musicien ba bimi libanda. Aza parmi ba musicien oyo ba lobisi Congo na ane oyo. Aza parmi ba musicien ba beti ba meilleur concert na Congo na ane 2022. Alors soki na position oyo komi nango lelo après kozala sollicité ba concert a danger abeti tournée américaine abeti soki azalaki na ba agent misusu ya marketing osika baza kokota kota nde tozoka makelela ino subi lelo mais lelo tozoyo ka ndire kimia ekoti tozoyo bate pourquoi kimia ekoti boye puisque musicien nyoso azala musicien Amérique musicien Europe bazala kana posa pe bazala toujours en actualité yango tomona ka ba banani oyo soki ba games Gims boko mona ye ata soki musique ezate naza ko poster aza ko loba atamboli balakisi makambu daju même chose tozo mona pe ndeko na biso fali asala ka même chose bien que ye pe akoma français mais asala ka même chose sika e pa na biso depuis Inosbi après concert na ye ya Chitimba Silas de mort une semaine mobimba tozo e bate actualité za onenge nini aza wapi azo sala nini. C'est bien, et puis c'est vrai que Azana nous na mikolo auti asali un mois musika ya mwana na ye aza pe na posa le kisaba moment intime avec famille na ye, c'est normal. Mais et comme déjà 2 3 donc ils ont que un mois depuis que zonga zonga États-Unis. Donc to yeba asala pe ta émission toyoka nini asala ki toyoka na munoko na puisque biso toyoka tomona ki deja ba video tomoni ba spectacle et ok ne pe ko lobela yango ekopesa pe jar ekosala moi bien soit soki alingi ko lobela yango te asala ta emission na Instagram na ye asala ta emission ye moko ka alobe asala ta Instagram moko boye asala alobela makambu na ye oyo biso ba grief toko zo mo makambu ya ko loba toko za na moi fierté ko loba ya koyoka ete leader na biso alobaki boye leader na biso asolola ki boye eko sala pena bien mais kimia ya Inosbi ekomi ko inquiéter na ba biso oyo ekomi ko inquiéter biso pendant que batu lokola ba daju bazawana bosolola ka bien il faut ba fiter ça lema bozabino tu ba artiste bozabino tu ba bozabino nyoso boza koni na niveau ya monde lelo mutakoboya Inosbi te mutakoboya daju te bozare koni et lo sala pe et créer ba lien wana bo sala pe likambo lokola damso asalaki ayebo beti da djupe abengisa ki deja na concert na na niveau ya ki donc soki ay donc boza deja ba camarade bo zwata likambo sala ka moko boye oye ko sala ba banani o sala ba grief et lo ko moko ya bien e ko sala ba grief moi esengo e ko pesa biso moi jar moi lolendo to za la pena lokuma ko lobake non. Tozana ndeko na biso pe amati abeti pe fit na mutu moko na français moko boy. Soit disa daju. Eko sala bien. Alors moi ozala moi vidéo kaka ya ko motiver ba griffe. Bobo sana te ki Inosbi azana posa bo continuer ko savourer nzembu na ya muselu. Azana posa bo kende ko bo continuer ko télécharger ba nzembu na ya nyoso. Azana ba nzembu ya bien ebelé. Azana posa mutu na mutu azwa 1 euro na ye, 1 dollar na ye, a télécharger ta nzembu kaka ya muselu. Soki biso tu ba griffe tout, to décider ko télécharger muselu kana mukolo moko. E ko changer ba données ebele, boko mona bino moko ba nombre a téléchargement ko changer. Mais soki boza kaka wana pona ko lobaloba, ko sala ba comparaison zangitina. Boza ko stationner ba téléchargement, boza ko stationner ba streaming ya Inosbi. Alors nga attaque Gilmas, molobe na bino, le gardien du temple. Naza toujours apona ko motiver bino. Musala na nga iza ko motiver bino. Na ta oyo naza ko mona ki mwa kimia ekoti, il faut na kota. Ko rappeler bino ke ata soki Inosbi aza ko solola te, afani mwa kimia. Aza na banzimbo za ko beta. Azana ba yope
azana banzimu lokola Olandi, azana banzimu lokola Nono, azana banzimu lokola Ashu, azana banzimu lokola Ozobeta Mabe, banzimu eza ebele, bandeko na ngai, ata soki inos beza kosolola te, me banzimu na eza kosolola, banzimu na eza koloba, banzimu na eza kobeta toujours. To continue ko soutenir ye na ndenge ba streaming, na ndenge ba téléchargement. To ke na ba YouTube pe ko tala tala kaye. E ko matisa pe ba nombre de vie. Ezanga mtu na bino Gilmas toujours na lobaka na kati ya chronique du Net TV.